Police epekisi bakambi bayike ba opposition na balandi ba bango kosala botelemi liboso ya ndako ya seni na Kinshasa. Matata Mponyo, Martin Fayulu, Moïse Katumbi na Delice Sanga balobi ete baboyi mokanda ya kombo ya baponi ya seni moye mouti kondimama na batali ba opposition elobi bazali na bonsomite. Président Félix Tshisekedi elongo na molonga niwaye Denis Nyakero bakutani lelo na masolo na Beijing na bana ba ekolo Congo démocratique bavandaka na Chine. Félix Tshisekedi abandaki lobi mobembo moye wa yambo na Chine ruta akoma mokonzi. Secrétaire d'État ya ekolo Amerika Anthony Blinken asengi botosi bwa makoki mabato ya kosala milulu na bonsomi nyonso na ekolo Congo démocratique asololi na Félix Tshisekedi na nzela ya singa. Mokili mozali penza kotala te nkokoso ekasi ezali na ekolo Congo démocratique elobi na Genève molakisi elongi molandi ya lokumu ya Anthony Guterres na RDC. Bruno Le Marquis abakisi ete bato million motoba na nkama misato bakima bisika na bango po na bitumba na RDC.